Boni yo. Mbote pe boye malamu na kati ya Let's Learn English with Anna. Toye kola angele na Anna. Kombo nangai Fatuma Kalala Alimasi. Tango mosusu, toyo kaka esengo pe tango mosusu mawa. Tango mosusu pe tozala kana kanda. Sikoyo ozo kandenge nini. Yango nde motuna ya lelo. Ndenge nini ozali koyoka. How do you feel? How do you feel? Tokende pa ya Anna nanda kona e ya moke na nzete akosunga biso ko ya na motuna. Hi, I'm Anna. Welcome to my treehouse. I have a pet cat. Cat? Cat? No cat. No cat. Anna, I have the question from the teacher. Thanks, Max. How do I feel? How do I feel? I feel sad. I feel sad. Cat? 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 Oh, cat! Cat. I feel glad. Cat! Ow! Ow! Now I feel mad. Ow! Cat! Ana azali na nyama ya moninga, nyau. Banyama ya lisungi boni ozali komona na elili. Moko, mibale, misato, minei, mitano, motoba, sambo, mwambe, libwa. Banyama libwa, ana yo kaka posa na ye. Azali na mawa esengo, tokanda, tokutana na baninga misusu, bayo kula na motuna. How do you feel? Ozo kandege nini? I'm sad. And I am happy. I feel glad. Azali, nani azali na esengo? Who feels glad? Toyo kabaninga na biso mbala moko lisusu. I'm sad. I feel glad. I am happy. Nani azali kuoka esengo? Ezali bongo, Anna feels glad. Anna azali kooka esengo. Malamu mingi, siko to zonga epa ya Anna. Asunga biso na maloba mai. Sad, mad, glad. Listen, what sound is in each word? Sad, mad, glad. Right, add. A, d, add. Add, sad. Mm, add, mad. Gla, add, glad. Do you know what makes me glad? A walk. Let's go. People have pets. The people are happy. The pets are happy. Oh, I am happy. I feel glad. Oh no! Where is my cat? Now? Now I feel sad. Let's find this cat. Cat! Cat! Shh! The cat! The cat! No! Oh. Now I am mad. Bongo, Anna ndi azali na nyau, azali koyoka esengo. Sikoyo ekomi ngonga na yo. How do you feel? Ozo yoka ndenge nini? Yebisa moninga moko, okoki pe kokoma ndenge nini azali koyoka. Osali musala malamu lelo. Thanks to Anna. Goodbye. Matondo mingi Anna. Tikala malamu, tokutana na mbala ya sima. Awa na Let's Learn English with Anna. Goodbye. Say goodbye, Max. Goodbye, Max. Max. I feel sad. I feel mad. I feel glad.